Biso Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo. Maman n'a pas zemi na âge de 17 ans. Tant que zemi na âge de 17 ans, yo ebikaka ndenge ezaka ndako ba parents na ye balingaki zemi wana te. Maman n'a bombaka papa na ngai. Ti nde banoko na ngai bazwaka ngai bakomaka kobokola ngai. Tant no na ngazwi ngai wana na âge ni azwaka ngai na âge ya ba 7 ans. 7 ans. Toyokokende na Lubumbashi na âge ya 9 ans. Donc tokomi na Lubumbashi noko na ngai banda ekolinga ngai mingi na kati ya ndako wana, mais mwasi na ye abandaka kosepela na ngai te. Mais mwasi noko na ngai so noko na ngai za na voyage abanda kotekisa ngai bambala bamapa bamai mpoka nini nani okwama ya télévision. Sikoyo asidi ane fana tomona yango ka lokola mai natiaka yango mpenza kate mwasa ndongo na ngai nakolaki so toka liboso na bina zela azwi na mbata beti nganga bima mozo betanga boye na sa nini yo oyibi kaka chaînette na ngai oyibi kaka chaînette na ngai ale namona kaka alobi zela na mpona laki so na esepeliso mpenza ake na courant azwi prise ndenge ebenda na kaboye azwi abandi kolengisa ngai yango na nzoto mwasa ndongo na ngai yo balusasidi ya bateri wana atia yango na kopo. Ntango atia yango na kopo ayebisi nga mela nga mpe nazwi yango na meli viva atieli nga bilamba na kati ayebisi nga zwa okende yo loko boyi kozonga mpe na ndako aya te tikala soko omeki ozonga na ndako aya na kobomo kaka ye azongi. Oza na âge boni? On a 32 ans. 32 ans. Parce que maman vis-à-vis na 32 ans oyo yo oza na ngoboye. Alakisa papa na ote? Alakisa papa na ngai te. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote balanyo c'est chez Biso TV. Oui, malamu na émission na bino réponse à nos questions. Yande ko na bino. Na pesi moyini na nga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini na nga bonsoir. Biso Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo. Merci cher internet, bonjour, bonsoir, bondi, botard, ça dépend. Yangonga boebi ko rejoindre votre humble serviteur Safari Nzinga. Mobala li kukumamba la mwindu mobala sans hydroquinone na émission na bino ya qui fait quoi. Nani aosala nini na chez Biso Télévision charge ya internet na bino tout le temps que émission na bino ya qui fait quoi ezo consoler bato belé mité mais belé notamment bana poto mobimba bana monde entier bana Afrika angele émission na bino ya qui fait quoi en tout cas nzambe apambola bino na bino na baye banso oyo bazwaka temps ya kovanda ya olanda émission tika nzambe abakisela bino belé na ndenge bozwaka temps ya kolanda Safari Nzinga mobala li kukuma bala mwindo mobala sans hydroquinone. Merci beaucoup na papa Michel na Chine, papa Michel na Chine na Ngwanzu. Merci beaucoup à papa Michel na Ngwanzu. Merci beaucoup papa. Hein? Merci beaucoup na ndenge urataka ngate et ça la kanga bien là, ça me fait du bien. Kasi soki boza d'accord na ngai Jonathan Mukadi oza si ma caméra soki oza d'accord na nga okoteli ngai mokili yeba nazana nani katkati na oesika. Bonjour madame. Bonjour papa. Ta la caméra s'est présentée aux ali nani? Ngai komona ngai Nathalie Alimakoli Salawa. Nathalie azali mwana ya province nini? Naza mwana province orientale. Orientale. Ah. Sikoyo tomoni yo na émission na biso ya qui fait quoi? Na kata chez Biso Télévision bato babazo landa yo kola ba Yolande Luzolo na Allemagne baba landa yo ba poupette la blonde bazo tala yo na biso na émission biso toza tellement na babonné belé bazo tala yo na minute yo ba vient nga Christophe Mafuta le doyen Mafuta Yolande poupette la blonde l'international et na moni l'international Blaise Lombele ye wana kuna azo landa yo oye ko sala ni na yo pesa témoignage na ngai pour ba médecin nga acide ya batterie. Témoignage au pesa
ils ont monté tout témoignage il y a yo moko penza ya vie ya yo moko eza ya vie nanga moko bazolanda yo témoignage oyo nalingaka kopesa yango vraiment te mpo esalanga vraiment passe ngai naza mwana moko nakoki koloba mama na ngai azwaka zemi na ngai na age ya 17 ans ntango azwi zemi na ngai na age ya 17 ans wana yo oyebi kaka ndenge ezalaka na ndako baparent na ye balingaki zemi wana te mama na ngai abombaka papa na ngai ti nde banoko na ngai bazwaka ngai bakomaka kobokola ngai nakoli na maboko ya banoko na ngai noko no wapi noko na ngai kombo ne Kanagoto aza soda azali ti lelo azali obokwami na Kisasa nabokwami na Lubumbashi donc noko azwaka yo na Kisasa ake na yo na Lubumbashi ok donc noko na ngai azwi ngai wana na age ni azwaka ngai na age ya ba 7 ans 7 ans toye kokende na Lubumbashi na age ya 9 ans oui donc tokomi na Lubumbashi noko na ngai bandaki kolinga ngai mingi na kati ya ndako wana mais mwasi na ye abandaka kosepela na ngai te mwasi lokola bandaki kosepela na ngai te noko na biso bandaki kosala ba mission de service trop andaki komonte ba antenne oyo ya ba réseau akendaka mission de service totikala ngai na mwasi na ye na ndako mokolo mosusu tofandaka na kati ya ndako boye mwasi na ye nzoka nde azalaka na baproblème na ngai na kati ya motema mobali lokola azalaki te mokolo mosusu nauti classe na ye mwasi anoko na ngai ayebisi ngai ke yo zela na kolakisa yo ngai mpe nafandaka kaka okolakisa ngai nini lokola mpe nazali mwana moke na bandaki mpe ya kokipe yango te noko na ngai seri wana bandaki komona mpenza mwa mbongo te mais mwa possibilité ezalaka nango ya bien mais mwasi noko na ngai so noko na ngai aza na voyage abandaki kotekisa ngai bambala bamapa bamai mpo kaka nini nani okwama mokolo mosusu tofandi nde na kati ya ndako mwasi anoko na ngai azoyebisa ngai abi yo oyibi ngai chaînette na nga ngai nayebisi mama nayibi yo chaînette ndenge nini davasi kutu ndenge ozana nalingaka yo kutu te bando oya na kati ya ndako na ngai obebisa bolingo na ngai na mobali na ngai na ngai alingaka bana na ngai lisusu te akoma kaka kolinga yo ngai nayebisi mama eloko nini ozoloba wana bino bozwanga mokie bobokoli ngai bobanda kobokola ngai lelo te natikala koyiba yo te lelo nde nakobanda koyiba yo esalaki nga vraiment passe mwasi anonga na mbi lelo mpe ya nakolakisa Nathalie ndenge eza wana lelo okomona nakoboma yo kaka nakoboma yo po koma mobali na ngai alingaka kaka yo alinga bana na ngai te mais azoyeba te ke nokola ngai alingaka ngai po ndako osepela na classe mingi azalaki soki ake kotalela biso bapoint abandaki parmi ba 5 premier ngai nabandaki kaka kozala na kati noko na ngai nda osepelanga makasi nzoka nde mwasi na ye efanda ye na kati ya motema mokolo mosusu mwasi na ye singa lelo ndenge eza boye lokola yo oyibi chaînette na ngai nakolakisa mpenza lelo lokola ndongo na ngai azalaka réparateur acide ya batterie efandaka pembeni ya porte ntango efandi pembeni ya porte yanga mpe namona yango kaka lokola neti mai yo azalaki soda entretemps mpe aosala réparation ya batelevizio sikoyo asidi yana efanda tomona yango kaka lokola mai natiaka yango mpenza kate mwasi ndongo na ngai nakolakisa toka liboso na bina zela azwi na mbata beti nganga bimama ozobeta nga boye nasala nini yo oyibi kaka chaînette na ngai oyibi kaka chaînette na ngai ale namona kaka alobi zela na mpo nalakisa na esepelisa mpenza ake na courant azwi prise ndenge ebendanaka boye azwi abandi kolengisa ngai yango na nzoto nabandi kolela nazoganga sikoyo loko bato na quartier bayebaka ke mwasi noko na ngai wana aza makambo mabe bato mpenza baloba te tokota makambo te mpo soki tomeki koloba ye aswanisaka bato abundisaka bato ekokreeka problème bato ya quartier sikoyo bakipaki mpenza te mosusu mama azobeta kaka mwana swati mwana asali kaka mabe mwasi noko na ngai oyo balusa side ya bateri wana atia yango na kopo ntango atia yango na kopo ayebisi nga mela nga mpe nazwi yango na meli ntango na meli me namelaki yango mpenza eleka na mongongo te ntango amelisi ngai eloko kaka oyo oyebi te na omela yango te na sentir yango eloko ndambo elekaki ndambo mpe esopani
ntango sikoyo esopani bongo nakwei ntango nakwei mbala moko nagangaki makasi ale bato ya pembeni wana baye kobima place wana ntango bato ya pembeni baye bamama quartier baye babandi nini koganga yango mwa mwasi asali mwana bato nini asali mwana bato nini témoignage oyo nazopesa yango oyo témoignage oyo bato baza na Lubumbashi oyo baleka na Kamvangu bayebi histoire oyo so bazalaki série wana bayebi histoire oyo sine nango kutu oyo ya poisonna ngai edesina na sima etumba sima po nga na manda ofanda na kamba réparateur epai ya noko na ngai nakomoneka na goto témoignage oyo eza yanga moko mpenza nazobeta yango mpenza na ndenge moko ya mokie te mwasa noko na ngai ntango amelisi nga na kwei batuka ya quartier bamama bapesa mayele oyo mosu alobi zwa acide ya batterie ezwa mafuta mbila na maki na nini na miel melisa ye ntango akomelisa kobanda kosanza yango ntango amelisi nga sikoyo nakomi kosanza ntango nakomi kosanza wana me sante ezalaki kaka bien te ale bamama babi te tomeme kaka na hôpital bazwi ngai bamemi ngai na hôpital ntango tokomi mpe na hôpital wana babandi kozongisa ngai mai ntango so bazongisi ngai mpo nasanzaka yango nabandi kosanza sikoyo mwasa noko na ngai wana tofandi kuna tosali 3 jours na hôpital wana mwasa noko na ngai bizela ngai na kobomo kaka na kolakisa yo aye kokata mai aye kobimisa ngai na 3 heures ntango abimisi ngai na 3 heures azongisi ngai na kati ya ndako kozongisa azongisi ngai na kati ya ndako wana lokoka bapote ezalaki ngai na monoko sante ezalaki bien te nazolela na kati ya ndako wana bato kaka ya quartier babi te mwasi oyo akoboma mwana oyo baye kobenga delite na bango wana ya quartier aye komema nga na hôpital na bango ya Kamvangu ntango amemi nga na hôpital ya Kamvangu wana sikoyo tofandi na hôpital na nzambe ya koza te nde badokter bakotaka dokter wana aye kokota ntango atuni nga kombo na yo nani nabandi koyebisa ye kombo na nga Alimako Lisala wabi kombo oyo eza ya babowa yo oza mobowa mama no aza mobowa nga nabi mama na ngai azali mobowa abi yo ozanga ndeko na ngai te okozanga ndeko na ngai te ngasi te mama na ngai aza mobowa nde docteur ntango asepelaki na ngai wana alobi koma mama oyo akoki kosala makambo boye docteur ana azwaki nga charge abandi kokipe ngai bien ntango abandi kokipe ngai mpe azolandela nga mpenza soin bien abi na ngai yo ndenge oza boye okozonga lisusu na ndako wana te nga nazwi yo okovanda ofanda kaka na hôpital nde batika nga na hôpital wana moto ayaka kotala ngai aza te nafandaka kaka na docteur wana ale ntango naye koyoka bie docteur wana bimisi ngai toye kokende na ndako na ye nafandi mpe mikolo pa docteur wana komone docteur Gustave place azali mpenza soki azali en vie napesi eka bambote mpo alandelaka nga mpenza soin ntango tokomi kuna nafandi na noko na ngai yaka te noko na ngai aye nongo na ngai ntango bakutani na docteur Gustave aexplike nyonso ndenge elekaki donc excusez-moi donc na nyonso oyo ndenge ezoleka boye noko na bino azalaki na front to azalaki na voyage na Kindu na Kindu na Maniema merci beaucoup couple Josco bolanda calmement Maman Loba après ntango lere noko aye qu'est-ce qui s'est passé? Noko aye wana nde docteur Gustave akomi ko expliquer abi mwana aza su mwana ta kokozonga pano te yo moko yebi ndenge acide ya batterie ebikisaka te acide ya batterie ndenge ezalaka me nzambe asali grâce mwana oyo azongi na bomo moi noko na ngabi te mwana oyo nazwa ye na age ya moke epai ya mama na ye il faut kaka nga na bokola mwana oyo nalingaka mwana oyo makasi faut kaka nga na bokola mwana oyo ne docteur Gustave amoni su moya osa autrement eza te azongisaki nga na maboko ya noko na ngai mais noko na ngai mpenza azalaki na problème mpa na ngai te noko na ngai mpe amandaki kolinga ngai ntango toye na ndako noko na ngai akomi kofandisa ngai epai ya bakamarade ne kaka tokomi kofanda mais sikoyo lokola ngai nazalaki lisusu mpenza na bolingo na bango te nakomaki kaka kolela ifo ngai nazonga kaka Kinshasa
na bandaki kolela soto kutana noko na ngana na bité si ça kasi année et bon orozonga classe ngana orozonga Kinshasa ngana bité nga il faut kaka nazonga Kinshasa et pas ba parents na ngai et comme lokola net ngai na eko kabola libala na bino wana nazoyeba na age ya 12 ans bité ngai il faut nazonga kaka na famille ya mama donc na orozonga pas maman c'est na orozonga ka pas maman ne noko na ngai bisinga lobité okozonga tenga biseka il faut kaka nazonga epa ya mama ne noko amonaki moyen osala autre mais ate noko na ngai ekosala fait de route lokwa mwasi na banaye koyaka Kinshasa azoteka biloko ya zozonga ka abiloko ya azoke Kinshasa il faut kaka bozonga naye po nga mwana tika musala ezate mwana peso pe na maboko batu mususu ezate il faut kaka ozonga kaka na maboko naye toye kozonga na toye kokenene pe na aéroport tokomi kuna ye tosali un mois po avion basoda penza ewumelaka makasi tosalaki un mois na ye ya ye kozonga na ye alobi avion ngo ewumeli nga nazongi nga na ofanda na bacondition oyo donc un mois wana bozaka na Lubumbashi wana na aéroport ya Lubumbashi wana bozelaka avion ya basoda po emema bino na Kinshasa pendant un mois ya siminzela azongi tiko panda mwana yo bando vivre ndeni bando kolia ndenge nini wana tozalaki na ye mwasa noko abando lesa abaneso alambi aopesa ninga biloko nazolia mais ozobanga te nazobanga bon wana nazalaki penza mwana muki yo ebika mayela bo mwana kaka ndenge ezalaki nazolia na ngai tangu yesu ko alobi azonga lokanga azalaki kana sentiment ke tokabwana na bango nga nazonga kaka Kinshasa ye tango azongi na ndako na ye nga na tikali sikoyo na aéroport nga se nga na ozonga lisusu te ye azwi biloko ne nyonso na onoko na nga bongiselaki nga nyonso azongi na ye azwi ka chassa viva atieli nga bilamba na kati ayebisi nga zwa okende yo loko boyi kozonga mpe na ndako aya te tikala soko omeki ozonga na ndako aya na kobomo kaka ye azongi natikali wana nakomei lokola kaka mwana ya bitinda so mutu atindi yo olie so mutu atindi yo apesi yo mo eloko olie na nde mpe kaka kovivre bongo nongo na nga ntango aye amoni mwasi nazongi na ndako atuni bongo otiki Nathalie wapi nongo na nga aye kolanda nga ntina aéroport ntango alandi nga na aéroport namoni ye na mosika nabatamaki nakimaki ye mpenza nakoma so namoni ye nabatamaka ifo nakima ye azongisanga na ndako mungo mosusu be ye mpe ayaka te nzambe mpe azaka nzambe bolingo nzambe mawa avia basoda ntango ye tellement aéroport wana mobimba bayebaki na bango nga mwana wana kota bapassager mwana bitinda moko boye donc bayebaki ngai ale bango moko katango avion mpo basalaka molongo ntango basali molongo bango moko baluka ngai mpe mwa bamama baluka ngai mpenza batie ngai mwa liboso batie ngai liboso ntango nde bakalikila nombre ya bato bakokota bakotisi bato ngai mpe nayaka kokota sikoyo apartir kuna bango bakontrolaka mikanda te bayaka kokontrole yango apartir ya awa na njili ntango tokomi na aéroport ya njili sikoyo babandi kokontrole mikanda ntango bachef wana babandi kotuna bongo yo oye awa ndenge nini ngai bisi bango baparent na ngai batikali na Lubumbashi ndenge towelelaka avion basoda bango batikali na biloko ngai naye kaka boye mais olakisa bango fait de route te nalakisaka bango fait de route te on déjà pe inspiraki nango bango nalakisaki bango fait de route te nde bango mbala moko ayebisa aza de mpe mwana mokie sikoyo batuni nga yo ozokende wapi nde nayebisi bango nazokende quartier na Masina sans fil nayebisi bango naoke quartier oza na mbongo ya transport ngai nayebisi bango naza na ngai na mbongo ya transport te naye kaka bongo bango mpe bamona bango mwana mokie ti totika ye kaka bongo nabima na aéroport ya njili natelemi kaka na prince namoni sikoyo ntango naobima na prince wana namoni papa moko ya roulage natuni papa na mpo ozwa transport ya quartier baswaka yango wapi papa nalobi ngai mpe nazokende kote kuna me ngai nakosuka na Kingasani yo ozokende wapi ngai bise naoke quartier mbongo yo mwana moke boye quartier wana ozokende kosala nini ngai bise te ngai naza mopaya nauti Lubumbashi na ye me nazokende quartier nayebi kaka adresse ya baparent na yo nayebi place bango naopesa o kaka adresse yo koke kotika nga kuna tuningo oza na mbongo ya transport ngai ayebisi bango naza na mbongo ya transport te mais papa ngo mpe abandaki kobanga na motema yango mwana boye ti toye komata na kati ya mutuka wana ye akomi na Kingasani akiti ntango akiti wana ngai
na continuer ayebi si chauffeur akitisa ye na quartier lokwa ayebi adresse ntango okite na quartier ntango apesa adresse bato bakolakisa ye tokomi mpe na quartier chauffeur ana akitisi ngai ntango chauffeur ana akitisi ngai natuni ka échanger mpo mama vis-à-vis mpe ya kote wana. Ok, maman vis-à-vis oyo ya théâtre ya Isobe. Ok, bo komba papa na yo. Papa na nga kombo na ye Dido. Donc omona ye peka te. Papa na ngai na etikala kombo na ye te. Ok, tokokoma mama wana siko tango komaki epai ya mama vis-à-vis. Mama vis-à-vis atondaki na esengo me alelaki mpenza makasi. Alelaki makasi etungisaki ye alobaki mpe oyo esengelaki aloba. Abengaki mpe ndeko ne bomemi mwana nga mpo boboma ye mpo bosala nini alobaki mpenza oyo esengelaki aloba. Sikoyo na minute oyo tia fait comme mama vis-à-vis ayambi yo bokutani sikoyo oza na âge boni. Nga naza 32 ans. 32 ans. Sikoyo mama vis-à-vis na 32 ans oyo yo oza nango boye alakisa papa na ote. Alakisanga papa na ngai te. Donc oyebi kaka komba papa Dido. Oyebi kaka komba papa. Alakisanga papa te. Natunaka ye alobaka na nga kaka ke azali. Ayebisaka ngai mpe te. Bandeko na ngai, ça fait mal au cœur, ça linga pasi na motema parce que kotala mama boye 32 ans. Ils ont belé mais na 32 ans maman na ye abombeli papa quel que soit papa ngo awanga na zemi na ya mama vis-à-vis ozali actrice ozali moteyo osambelaka lakisa mwana papa 32 ans ils ont belé soki ata papa ngo akufa papa Dido ngo susu akufa mais lakisa ye ne fils ka ye ba tata mwasi na ye aye ba koko na ye aye ba papa kulutu na ye aye ba papa leki tout ça quand même les amama kila ya batu oyo bombi sans problème. Aline Kabote mimi mama ntwela esala rapasi bon namoni nasala boyi pesa nganzela ngana luka mama vis-à-vis na benga mama vis-à-vis na émission yo awa nga awa mama vis-à-vis e awa to tuna mama vis-à-vis malam bengai na bengai malam bandeko na benga mama vis-à-vis na prochaine émission to kotala soki mama vis-à-vis asambelaka ya solo aya ko pesa biso kombo ya famille wana na adresse na bango bazalaka wapi. Na ndenge bato baolanda émission boye za moto boso atutisa mina na mawa na kotala yo na âge ya 7 ans ozalaka nango na ba âge ya ba 8 ans 12 ans wana kokolia ko melacide mingi ba mela baside pe baba kufa ikata ba michopo bazaka suti mais yo nzamba bateli yo zali ti lelo na 32 ans esali ke no tokutana na chebiso télévision na émission oyo oya ko kofunda to oya ko pesa témoignage ya boye esali pasi pesa numéro no ya téléphone bato so bako tout samana mawa 090 plus 243 90 33 92 530 plus 243 90 50 33 oza nango na mumu mutute. OK. Donc ça c'est même sika. OK. Donc bandeko plus 243 90 33 92 530 plus 243 90 33 92 530 wana okozwande ye ngate ozwande ye oya sepeli kosunga ye oya sepeli potato okozala pe na mituna ya kotuna ye ya kolendisa ye ya kopesa ba encouragement ye wana bobenga ye na numéro apesi kasi soki osana besoin ya kobenga Safari Nzinga mobala likuku mobala mwindu mobala sans hydroquinone benga nga na plus 243 85 87 26 496 kasi okoza pe na bandeko okopesa mwa mbote pesa ta mwa 4 personnes na pesi Monique Kibangu na Canada mbote na pesi Zizel Kikuta na Belgique na pesi ndeko baninga na Canada mbote Thérèse.
Merci beaucoup Bolandi émission qui tourne lengi boye. Merci beaucoup toujours kaka na papa Michel na Chine na Canada na Chine na Ngwanzu kulutu ya babale ki papa na peso mbote place ozali Paulambi Yavanga na Lyon na Bundes na peso mbote place ozali soki yeso ayete to komona na mbalasima. Bye bye.